Pona ba chinois basisala bango ko imite ye ba mitala bango batumbu ba imitala bango pe ba shosi pona bota Johnny Sima basokoka te ko imite ye nzambe na ngai ya wasala aza vraiment chile mobali aboye vraiment azalande wapio nzamba linga josala ye iranium aweli sabima moto anga mawa asobo mamokila nsambe sotorisation Johnny Sima wa yetilangi Leandre Mobidi Ariete Wamu Oui, bonjour, bonsoir, bon apôtre, bon monde entier. Moi, votre humble serviteur, maestro Erokano, le maître de la presse congolais. Nous toujours la vérité universelle, vous avez toujours informé dans Mamoutou, ou musique, théâtre, politique, tout, vous avez toujours informé à la vérité universelle en plus. Na émission de Mbolinga Ototo Melo, on a moko émission ya Makambunga bien que meilleur chanteur du Congo Jenny, autrement dit Atula Temenenga bien que répondeur. Tout bétane masolo ndou la bétane so masolo bena ya carrière de début jusqu'à tia comme il le pas venu biso we raponga na bien pas ferré à tambol mo belé. Quant à moi je dis merci à mon patron John Sima au boss nanga John Sima au papa bonne guérison sikoza cameraman nanga ya Boga ya Mbinga Eric Monstre ndiko nanga David Nyanguna notre monteur na bosanité notre superviseur Papi le Congo, on a pu chumboter à tout la tembe, à bêta masolando, les biens internationaux, Bicenti Poitiers, au lenga tout la tembe fort. Venez me envoie ma touzane à Sola pour la masolo andou les gars. Bonjour à tout là. Ouais, bonjour, Maïso, Tunanga Kati. Boni. À tout la tembe, vérité universelle et yambi, on est sengoye, bah, à tout la tembe, bandi musique na nini, pin orchestre nini. Ouais, na pesino bambote na batutu ba Hollande biso, bambote trop ba fanatique. Il y a Big Boss le roi de la forêt, les fanatiques na biso tout au balingara maison mère équipe nationale. Jenny répondait carrière na bandiango. Ngam na utimi na église catholique na chorale na linga minko imba tellement tokola yebika biso tokola trop catholique. Na banda wimba na chorale papa akwana yebika mo ba orchestre quartier ba yi banga pa vena ngamo na ba orchestre quartier kobeta ba système ba quartier plus quartier ba ba jare ba ko wana kutuna okipe na ngatenga na yebika na voix na oyemba parce que tant on a ko timbela ndage ba faire série au solo la bebima na fanda sko na vin na biso na tondo fanda na beto mo boy wana la ba jeune tondo fanda toana parce que c'est intervention solo la bien té album il y a Big Boss il y a intervention rapide ouais ba vocal ya limisanga machantale c'est ba vocal wana obengani ngali banambula esika pongie kokutanga esika ngala kolalela pongie kipaka place teo atana divana kolala nanga valera moto tuna paya nzambe oye tuna wesinga kipuni tuna yula posele minata Nasko na beta sko ba vocal wana tu après na mi be kozomi wa pesa ki Moïse soki ose me commande mezali lo bana ngana tosa pona tika kolela kayo tidi kinwani pona tika kole tungisa kayo tati konde nzambe pona tika kolela kayo ale chibambe makambo yango touché motema pichuma kumala na pavemia na lela kayo zonga mawa yoyo yeya ngasese kokondo na mawa lelelini na lela kayo zonga mawa yeya bazilengi azalaki ekeseni mashagie machantale tosalaki bolingo ngala machanti ebotaki pembuma lelo na kongo bakamwe bolingo lokola nzete na pembeni ya ebale ekobibisaka falala mango kitoko ekozanga mikakatano mama waja
ekozanga mikakatano majakie. C'est bon, merci. Jenny répondait na senti pena musala. Wana kuna okoti na orchestre monte na ndenka ya palais na ndenka ya cartouche obeta da biloko. Wana siko na ndenge siko ya palais. Na obeta da biloko. Après palais. Après palais papa na yo kota pa venanga babindombe. Tant maison mère ça qui moi tant panzana wana basali ouais. Après wana na yo kota pa babindombe papa na zuma temps na yo kende viva bana malongi. Wande disque kaka yo to emba disque kaka yo. Oyemba na kaka yo. Wana kuta ku da disque sila mais tellement père amone que pour nga tant na ye viva bana malongi makambo na oloba venanga senado papa malongi ya biango na sali test lelo. Papa personnam et papa wemba aboyi nazonga pale na kotamba maki. On a segwe kina ba kisi ya makasi po non musique to yibi ngo tambola na makambo etali quoi. Non si wana pe no ki complet yibi ki na orchestre na ke viva. Pour na viva seri wana po yemba, si wana ba jole noir baza ba ndeko no belé bazali. C'est que c'est préparé qui a Jenny tout la tembe. Préparation na yo bon, yo moko de pas ndenge na mais ça quoi qui na complet. Na seri wana pena dans d'autres travail pena fort lisu ya fort yebi ka ba maile ko moko la lisusu mais seri wana na yaka ta na yaka viva na yaka pour na bidana kote ki disque sili papa provoka ka lo mo ponga na yemba na sa te senga mo na obeta kita po a kita rezate po e mo na yebi kaka nemba chérie mariaka lelo na komi pasta e panaya pona sangi nde masoloro obosani leta passe bapasika ngai namonaki pona ya olingo epesinga ta merci terre chéri mayarara lelo nakomi pasa e panaya pona sangi nde masoloro obosani leta passe bapasi ngai namonaki pona yo bolingo epesinga ta merci terre baba boti bayo bafinginga pauvre malheureux mobola nazanga eloko nini yango nazali nango oyo nakoki kopesa na yo mokolo bakokutanga na yo lisusu na nzela bakochavilanga na jeu. C'est bon, merci, je dis merci à mère na kati maman sociale. Na peso motezulu TV Zulu Mogoso mère Atula Tembeyo meilleur chanteur ya mboka na biso l'un et ba meilleur chanteur Atula Temboye viva la musique. Nzemboka moko ba pesa ki makambo sala vocal to o cheka ba cœur. Na sala ki vocal ngo na boka vena ngai Roger Maliba na pisi mbote kotaza. Na emba Julien Balazala kitoko sa reproche. To sansa kute kosiawa sukazali kolobana keze ba mopei ba kose boni okopesa na bolingo senga tsepa ya mbala bangote oshemaliba Dwemi Jimu venanga ekoli na ebike venanga gindi ya Zolanda patindi ya Zolanda. Déjà aussi, Jenny répondait, moi, big post. C'est bon, merci. Jenny répondait, Olongwe viva la musique et pas père, personnel, pas ça, Moli Moniki Mana, et puis Manakimia, Olongwe Wana, après Wana, ou orchestre Nine. Après Wana, ce qu'on a jet set. Et pas faire rigoler les padres. Voilà, si vous tango pour sans interdit et bétama, na pas miseli banda. Bisos comme tout au pesa makamu na ndenga kini. Bato bina bandima ke to pesa mamna ndinga kinya ngomona esko ba misa poto po ba yembe comme moi pasipo da biso ba guerrier to za kiao banda qui est derrière toi tina disque o to sala ba ke ba mambebe to sala ba vocal nsusu ndeti na disque o masala ba vocal musu ba longola
na se retrouva kaka na nzembo mo nayembelaki héritier Mvwama. Ouais, c'est bon, merci. Na pesu encore mbote na superviseur na biso ya Boga ya Pembe Papi Lokongo na pesu mbote boss na nga na pesi mbote toujours pour Moussa Dezo Salama Jet Set Roiba na Jet Set répondait au salaire combien de temps. Donc kokota na ona ko longwa no salaire combien de temps et pas faire rigola. Ouais, biso tozam na ba mission oyo to sala makambo. Sam na makambo mais ezaka nzambe mo ayebi na tamsa mokini nga na beti mna 8 ans. Oui, n'est pas fait. Ouais. Avec combien de vocales? Tara 8 ans, na 6 vocales, 7 vocales. Si on a commencé ça dans compter, mais il y a 7. Il y a 7 ans, 8 ans. Mais ce que Big Boss roi de la forêt, papa formidable. Bon, mon akama makamnenge il est formidable. Pour formidable, ça ka formidable. Ouais, Jenny répondait tout là na formidable. Tout qui na biso kaka tout tambola tout là na formidable pesa actualité ça. Plus aux pesa marambulelo Jenny répondait ba botalo ba poto bazane belé mais envoie maza mutambongo za abière international Vicente Poati molat. Mutambongo mais envoie makate bazo ekin Vicente Poati azotala. Babi mais envoie mutambongo na ebike so ye a. Jeza mukitoko, yaza li banana bela. Mais envoie. Ouais. Zulu TV mais na Zulu mo grosso mama social azotala yo Azmina Tanzila Dozini azotala Venanga Bramovit Matimbo azotala yo Eric Wena Bokulaka na Jet Set sali 8 ans avec ba vocal yemo yebisute 7 à 8 vocal batu balingaka yo libana mboka batu so mona ga jeno kwa sala ga vocal mona leke est-ce que zonk sabiso moi si mako ba comprendre que Jenny sala musala makasi et pas faire rigola pour ngana yebi ngana bi ko za guerrier za soda pour la vérité universelle so boye manote no yo lukana ngaute kina banda obenga penalo so te pour toi na chaîne l'équipe chaîne tout à YouTube Jenny a tout la télé répondeur usum sabande ko ba Jenny sala pena musala comme il faut malgré que ninga na yebi no kesa président na Sophie Ogo les armes ta ko savuka na danger mais na clip ba chete ambri ouais quand ningo lobi wa vuka msuto beta ba clip to sate ninga dodan mais naimba na jetata bato bayebaki biso mibale bakoma koseka ngai tala kuna mwasi akima ya koma kokundu nzoto zongela nga na lingi yo kosala nga boye te na koya kokufa pardon mati nzobe kuna epai ozali dodo echazali kasi kopotema nanga kotikala ba moko ya ngai Dangoyebi nakobosala te kombo na yo babashima bre nakobosala te kombo na yo patuka pangala nakobosala te kombo na yo Muze. Oh c'est bon mec c'est Michel de Poula tout le monde qui na leke meilleur vocal ou ngana lingaga tu as pas wana na disque ça c'est interdit pardon na qui est derrière toi na bete susu o gemiwa fumu karabi madaga anamena una ga Bagalunga medicale o sele di bois genia moi c'est zuba moi c'est bululi moi c'est zuba abali mon bala mon comprenne madaga maidoda mama madaga daga maidoda wana lunguna biso ki Congo lunguna biso na ki kinwazeri ki Congo lo kena biso libanda wana sko ila saka capacité artiste ogoza ga limité te okanga makana nzela moko artiste fo botaka ba couleur ebele fo za caméléon yango loko baloba sozaka oza limité yango na musique to benga monotonie fo za sko kabwanaka eti ba libere ebele lelo ba nzamba monotonie atoki ku nzembo to nani fo jina loba fo sikoyo biso Jenny répondeur la mi ingana kabwanaka fuka mina tsambali misepa irakoyo yamalobe lilangai naiwala kufa kala pesi na bama katikati na mata yamalombi singaye yawe salam
kati la molingi ngai nakobelela Yesu. On aime bien pour la maman na biso maman pasteur, maman Sideji Mapata, maman Nexaucé na Gladi. Ah, je ne répondais pardon hein. Oui, oui, m'a avancer. Moi ce qu'on peut là que ça que même maman tozarana e maman na biso Sideji Mapata. Toyebi pe Nzambe. Sans Nzambe a tout sali tout. Son Nzamba boya boy. Mais tellement moni que Jenny répondait à maison mère boy. Big boss roi de la forêt. Ayambi Jenny makamba Jenny comment au fond ma boy. Eza ke Nzambe nde mutalingi. Yango moni ke na yembelo ko na pona na raisonner na kanisi maman na biso mingi. Maman pasteur. Kota zam na pese ba mbote. Ouais, Jenny répondait va tout long on a jet set en aussi ça moi des vocales etiquette tout long on a tout na biso na maison mais pour maison mais on dit makambo. Igu de la forêt makambo big boss na pese mbote sikoza prison na biso. Ava tout long wana pour ba biso nyonso bango so batambola ka wana sikoza baleka leka pe ka wana moi des vocales leke na moi blou mususu tout long to nani na maison mais place makambo za. Apo wana na tena boîte noire. Fima na sala trois vocales mais c'est tout va na vocal moko. Bakata Est-ce que tu sais comment le président kata ba vocal ba mission na ezaradi nini? Te ezaka ba vocal musu mona ba vocal musu po ba vocal musu peza pe mutako chape nzembo be mutachepe vocal pesi ma mkoleka nzembo. To mona ngo ezalaka. Mais Nzambe ka yebi. So ngo memanga na ede wana seka to keno aneka zo memanga donc seka atula tebe Jenny répondant seka chaka ba vocal za ba valera ba nzembo. Yango ba beta ngo machete. Parce qu'on a yaka tellement bakata batikaka Fimba bolingo la nzela love motazala nyongo la ngote kutike potato zengo ya kofuna ngolileba shikota bolingo na zume no eleki ya bolingo ekome bomanga ya bolingo ekome bomanga ya bolingo ekome bomanga. Merci beaucoup à tout la teme batapoto ba sepela mais envoie ma tout la tembe ko Vicente Poitiers bien international mon lati sinzambe à tout la tembe mais na Zulu TV Zulu Mogo zo la te po ebelepe o ebelepe baleki na bon pe batu te na ndenge ya temps normal po eloko le karamba eloko le kalwa boulot ezate siko yango moni pembe na big boss roi de la forêt fo za la ka mutema rokita yango moni ke Jenny répondait à zaka pio eloba Dr Ige Malongi, le chancelier, Azo Salamakam. Ouais, c'est bon, toi toujours quand la jet, c'est pour toujours longwa, tout longwa, toi ni maison mais. Photo yandi maison mais. Toi maman maison mère hein? On est zaka ke non ça. Zaka mo ba temple. Ya ba mo ba ba rappel pour ba blong on a salon les aba œuvre nanga, ezate ke ba œuvre ko ba pesanga. Pour ba tumsu ba pesa ba blong na studio. Wa yaki na ngoza mabe ba pesa eloko, mais siko on a sala rezanga. Tina yaka nango déjà on a traité yango déjà na ebike loko sona betsa ngo fo simba na balansaka yayo embindeni anga funa ila bango. C'est bon, est-ce que tu crois bati bozare pas présent nous faire là entre vous ba chanteur non peut nous sentir que ya no pesa makambu ndio pesa pour bino ba meilleur chanteur boy bana ya masopena ma bien au penaye mboa studio comme te bomba gai au pena pepele ndi bozaki wana nani pe nous sentir no pesa makambu. Omoni mutu mususu akozaka makasi na certain na ye. Mais mutu mususu akozaka makasi na certain et puis na secteur on a certain okuna. Et monana ki tango to yaki, moi tango to yaki maison mère. Tango na yaki maison mère, à part baniko tango bayaka. Tango na yaki maison mère, omona ke vague bat balandanga ebele. Bat balandanga ebele a Jenny maison mère biso peto ya. Sko eyebana ka bongo. Lelo à part Nico, Jenny ndem tatikali. Tout le monde bende. Et tout le monde bende. Il a une capacité, il y a travail, non le comité. Pour au monde qu'on a pembe na big boss roi de la forêt, qu'on a un aventure. Yem ta sala presque ban et belé. Oh lelo. Et belé oh bazo reconnaître, Et belé oh ça aussi reconnaître te. Nzambe kam ta frapper. C'est bon, merci beaucoup Jenny Atula Teme répondeur. Koko tano na maison mère, ezaka facile. Bayamba ko maboko polé le tout zaka na maba complication, nondu la mwezala. À part te nazong sa na eloko wana po eloko wana na zula mdata. Po tango to sala ngo biso moko. To sala ngo biso moko. Nazo mdata na se sacrifier trop.
mpona vocal oyo esala makambo mpo omoni train wagon ka nini motu ezalaka moke me bawagon ezalaka ta molai siko kosigne ozala motu ezalaka baventure te nasala nda trop mpona makambo oyo nazo comprendre tosala tout mpona makambo eza nzembo na yo to nzembo osala na baninga to te napesaka ntwaka mpo toyemba mona ouais vote shira kabinga vote la bambanama vote singa Jessica Chilada kolela Jenny kolela mwana moto Jenny tu l'as tombé, merci beaucoup, merci. Na yo quand on a ba écran, ba radio, ba bar, mais no ya mo boue, na senti vraiment. O zaka ba œuvre na ngasko na maison mais non na sali elo côté bat ba yo quand na formidable. O zaka ba flash, ba mona zaka ba nzela, mais na maison mais non na sali te to saka interprétation, mais bat ba yo ka biso ce qu'on a formidable. O koma ke o yambi Jenny na plateau boy. Ba Jenny beti vocalement ça na maison mais. C'est bon, Jenny, tu l'as tombé. Ouais. C'est roi de la forêt. La fanatique tout balinga biso. Ba oza décider. Merci beaucoup, maison mère déjà. Na habité na maison mais beaucoup na niveau ni bon studio, tout besoin répéter na nukaka. Ouais, à part barre pas sous coulisses tout répéter. Na bi que kalaming te da semaine on da photo zonga barre pas chaud pour yo ebi kala tout est faux formidable bima. Tozaka na studio. Tozo bongisa kaka toujours biloko kitoko pona ba fanatique na biso o balingaka Big Boss le roi de la forêt bazala décité pe bazala décité talaka papa formidable ouais formidable bana tout ya poto bolinga libanga Jenny yo tout la tembe bana studio formidable to ko ba formidable ça na combien de titres ouais formidable ba titre non utilité pour banzembo zebele na aucun niveau ya ba rumba Big Boss le roi de la forêt azobeta wana na habité jour formidable obi mabino mo bo mona ka bo sentir que Big Boss a un style nin pour 7 jours de la semaine au moni aimba na tous les langues ouais aimba na tous les langues yaza mta tribalisme était le roi de la forêt merci Kotazali na habike yaka bolarate yango mona ka ya pesaka o za le colonie bu apeso makambo za le colonie apesa makambo na habike na formidable ba fanatique tout donc formidable ebima na habité. Ouais, merci formidable. Kalate bozo formidable. Nenga ba TV mais avant matina mbongo venanga brama timbo et gwena bokulaka. Zulu TV mogoso. Bosa masolo nde yango formidable na formidable orchestre mo meyembi. To yope ba peso mo solo vocal ba bité Jenny tout la tembe répondeur. Pisa mo makambo. Ouais, Jenny répondeur a pesa makambo ka ndenge zalaka. To ye maison mère. Batu baoka ndi twimba bavukala ya batu batika ouais ce qu'on faut yoka pe Jenny répondeur bata pe capacité à Jenny répondeur kasi yango ti formidable nga pe Jenny répondeur no ka mabote no préparer bango que faut na fungula ba matoi bayoka yebi ka mambo ndule za ke opesi nga na pesi ouais Jenny répondeur, merci beaucoup. Je dis merci vraiment Jenny répondeur, meilleur chanteur en Bukanabiso. Tu vois, Jenny formidable, Jenny répondeur na formidable. Ba petite chance à combien de vocales? Nombre de vocales? Ouais, na minute on des awa, banzembo zebele, banzembo zo baksama. Big Boss le roi de la forêt. Donc et le single? Ouais, ngana ko le ba msu 3, msu 4, msu 2, msu moko, msu nin. Mais au Big Boss le roi de la forêt. Il m'a préparé de éviter. N'a vu que tant aussi ça. Oui, Jenny répondait. Tu sais la kem talongue maison mère mon fin awira. Bino mo ba na maison mère ça la binondene. Tu sais la éducation de base, ça la paix. Nous sommes salongo ka pour bacheka. Au moni lelo Big Boss le roi de la forêt aza miroir ya Congo. Pour makambu ya sala. Eza pasi pour yo osalango fozala oza tinda nzambe pour le roi de la forêt aza tinda nzambe yango mona aza
makila ana loboko obimisa bato pour mutu mususu okoza leader mais ozalaka mwa eloko mwa motema ya ofula mutu mwa kento moko boye siko Big Boss roi de la forêt azalaka déjà boye mutu po batia eka po asani fo afingaka Big Boss roi de la forêt yango moni ke eza selon éducation ya mutu na mutu. Ouais, so babineti lelo Jenny répondeur pesa par exemple faire rigolo conseil par exemple baba na ya wi la place yoza lelo faire rigolo conseil pesa rite wata conseil ba fabugas ba conseil nini yoko pesa bango lelo na président de toi boy conseil ngana pesa bango tout ezaka ke omoni bakulu tout tellement ba tracer la biso nzela moko ya bien to ba regarder nzela wana po to bebisa génération o ezo ya simate po tant to mona mabe moko boye to mona ke po histoire to yebi po biso to yebi histoire olanda histoire tellement to yebi faut yeba ke bo soigner biso banzela ya bien ba soigner banzela bien pour ba génération pe oya elanda nzela wana soki dia bango ba ko motengama omona tena minute so to tabat ba sa makambo biso moto yebi tebi bat ba sa makambo Fabregas asala succès afinga. Donc pour na Jenny répondre bat ba sa ma ba mo ba betanga Fabregas ça veut dire que na bien président na biso Fally Ipupa alongwa quartier la te afinga Koffi Olomide jamais lelo yo mtama mbuzu salama tama mbazu sala pour ngai kofinga ezaka te so fingi ndozwi succès te omona bama mususu koninga kosala ngo te po ka bato bamona osala ngo yo mona kati no miyebi kosala ngo te po nzamba za juste donc pour na Jenny répondre bazo finga oui ramé bana succès te Fabrice a finga oui raté mana succès fallait finga vira moté mana succès ça veut dire quoi kofinga za gaz te ba te belé ba ça moi ba confusion ba kena mo to bandi ko loba to bandi ofinga na to ba yo bo finga ngapi na ofinga yo bo finga so eloko to finga ni musalati fo yandi na plateau ndako kaboli biso na katikati buto bandi ko yemba to like si batwa kofinga wana na yebite ming ezaka ke formidable ndé ba comprendre. Ouais, c'est bon, merci. Merci beaucoup, Jenny. À tout là, tu m'as pêché conseil, tu sais, finga boluka succès, mais vous avez pégate. Jenny répondait à Moutabatu. Oui, ralelo. So abi que non, Jenny répondait à personne nzembo. Est-ce que na ki yomoko? Pour yaba mise belé bazanga banzemo baza. Ngana mwana lemba peta leader ka chama belé. Ba oya wana bazo suma banu suma nga ivina ka chama pe sonam ve. Moli moné pe mana kimia. De belé ba ya basuma banzemo pa ka chama. Na TVP ba boya so lelo we rabino répondait nzembo uzana oya yo pokasha pesa kufale sikobo te à part ça yo bibiso actif c'est tout ça bablo ezanga na ngote bablo eza belé bablo musuda chéri nanga yebakinyo sola zala kikolinga azala ko sala ngai bien to mwelengi akotanda motema nanga tika te espace te milelo na matoi nanga ezalaki cri de lion akangakanga na loketo mpona banga te ntanganga suki motete makanso te komakanga mingai elo bolingo na yo ekomelanga santelite chaque action ya mabe songelakanga na mémoire yanitamu yao ewawa bebe bébé, yo motema mabe ayaya kitoko ekei na yo ngala linga yo bébé yo motema mabe shiranga yebaki nyonso nazalaki kolinga nazala kosala ngai bien. Jenny, merci beaucoup Jenny répondeur, merci émission monsieur Bandaki internet des amis mamangonga na pesi mbote na mutaki na sima caméra ndeko nanga Eric Mostre ça musala David Nyanguna na pesi mbote superviseur na biso Papilo Congo Boga Papilo Congo na pesi ba mbote Papilo Congo ouais ya Boga superviseur na biso émission na biso to tombe Jenny répondeur mutabatu mtaliaka na sima batu mtaliaka na masolo Jenny répondeur pesa ba yo mbote ba solaka
ou bon ça là na senti na aspect dans en beauté donc tout ce que batu ba simano ba pesa makambu yango za bo pesa ba beauté ouais na yebi que bato bazonda biso ndeti vena ngai doyen mijimu doyen koli na pesi mbote doyen koli na yebi que vena ngai gindi yazolanda nga patindi Jogo Kapi na kati ya Bundes Jogo Kapi na busante Mika Safalani Aziza Safalani Joël Safalani na busante Christian Belesi na Bundes na yebi ke vena nga jingle mbachi na kati ya Lyon azolanda ngai She Love Hollywood l'homme au pouvoir papa na Leni Papi le roi formule Suka na pesi mbote Junior Musuku pesi mbote na bosanité Sephora Lumene venanga Eric Mbouima Boko Bank venanga Eric Mbouima Boko Bank libule zanga Suka kala trote na bike surprise des alliés il y a danger na bosanité Babashima bre venanga patuka pangala batutu oyo balinga Jenny répondeur artiste na bino yo na busente HD garçon propre modeste na kati ya États-Unis na busani te bambote ya trop Feuzi Kanga Enik Josué Kakuji kitoko ya trop na leli basé belé c'est bon merci à tout la teme na pesita mais uza mutoko bosana moi je dis merci na boss na ngai John Simon na peso mboto siko za bonne guérison patron na pesi mbote na Azmi na tanzi la dose unique na pesi mbote na Zulu TV Zulu mokoso mama na ngai mama social mama bolingo mama charité Azmi na tanzi na pesi pe na mbote beaucoup la keki wena na pesi bino tout ba mbote na robo ça jamais masala nga Joël Elanga Ange Noir abonnez-vous encore massivement na chaîne bino bolinga mingi vérité universelle excuse na yebi ke venanga Gabriel Mabwaka Alain Mieza zolanda ngai ba mbote kotoza asiatique kitoko ya trop Jenny répondeur yo artiste na bino fanatique tout nouvelle génération Dada Muzinga chancelier les intimes banzoi basé belé bambote trop maman Claudine Kinoa Ligue des champions maman Claudine Kinoa na pesi bino bambote kotozali. Ouais, c'est bon, merci. Je dis encore merci. Vous s'abonner encore massivement à la chaîne Abino Vérité Universelle. On est besoin de Makamboudi. Merci Nabino tout beau dispositif. Nabino pour notre maestro Erokano, le maître de la presse congolais. Seigneur Jésus-Christ a battu l'Arabie, soit battu la battu la Bino. Toko basu surtout Zalaza tout le monde na chaîne Nabino Bolingami Vérité Universelle. Ototo mene Makambo mona mungala. Merci beaucoup. Bye bye. Zalande wapio nzamba linga josala ye iranium aweli sabima moto angamawa asobo mamokila nsambe sotorisation tonisima wa yetilangi Leandre Mobidi Ariete Wamu Masamba